Oui, loba ya. Merveille nakoti shiko eza mbongo nini? Ya bana pona leyete. Ah, ok. Mais décoration mema loko na black wendi loko eza chérie. Eza black te ya yo fandi wapi otinda combien maman? Obengi na mboka nini? Congolais nati yo za posa tinda yoko be bembe na onyama ya mutungu nini. Alo ba pe yo tinda combien? Merci ya, merci. Bonne soirée. Un photo à Caris. Fali bay koko, bon partager les lèvres à yoka. Oh yeza photo à Caris. Makamusu no loba pre. Oh yeza photo à Caris. Oyo. Et un photo ya Caris. Caris a sa bébé bon ça qui désirait te faire Fali bay koko. L'enfant que vous voyez là. Toba to comme ko solana Fali bay koko. Aibisenga Mervine, moi na ona linga na vie na ngati. Nde na okango boy, na ligote yo. Nde na okanga boy. Nde na ligote yo boy, na osala nga mote. Na osala ona bandoki, na bakoko na nga. Na okanga vino mobimba, Caris. O mwana mo mama no désira kiote. Mama no apesi nga porte d'entrée pour na kota. Po banzo tumbola nga, mama no muta banzo tumbola nga. Lokola sola nanga da makamu na loba ke yondo zabo alingaka ote na kangio na singa oyo nazo balsa na singa noir bozo seka bomo na ngweza ba blague hein bomo na kongola mona ka nyoso na blague mais on a oseza kindoki déjà na chumbola libulu pona oke kunda Caris libulu nanga za da libana oke na bino libanda na oke kunda libulu nanga na chimbola na kati balie ya bana nga to ba matriaka obalanga te heureusement obalanga te nga mutu na bala yo papa nanga liata 100 francs te na kati balie na bana nga te toute ta génération eza na pasi nga muna sungaki yo alors nakati balie na symbole oyo symbole de na balaki yo nde pe na zwi balie ona okata nakati na sombi makila bala na nga baza ba innocente nga mama bango nde na ndi okwamaki na sombi makila ya bana oto analie puis na kati bato bandundu basakata to ba matriaka na cheli mbongo yo na kati balie nyonso na bana ngate mais o nyonso batikali ya génération na yo makila nanga makila mutoki ya souffrance omona bolamu te mutoki nanga na yibaki te na lukaki te mwasi oso akoki koluka na tio na kati awa alors nakangi yo mutoki nanga mutoki bakoko na oya kotikela bino mutoki nanga bilima mai nazoya kotikela bino muto aza na makila nanga muto abominga nazoya kotikela bino ye bozwa ye nazoya kotikela bino mutoki yani toute ta vie na génération na yo omona bolamu te nyonso otiki nga nango nzamba kosunga na ofuta mais yo ndokangami awa pour toute ta vie awa na kati aujourd'hui eza enterrement na yo na olobelaka esu yo te bomela champagne na famille na yo bolia bogangi nga parce que eza Canada mais mutoki
Mutoki ya mutu. Mutoki ya mutu. Makila mutu. Basimba kate. Merci Bandeko. Alvin, amène-moi les manteaux. On va sortir. Naokata live. Janine, yo loko komi TikTokers, to komi sur TikTokers. Yo fwa ko sa live. Janine, bolole a Janine. Yo ko bisa grâce. Moi na o grâce. Na bota bana nyoso na Bonaventure. Non, non, Bonaventure. Grâce à moi na ote. Obota 12 bana na ye. Mais moko aza yo. Tala Janine Ndumba oya mon pono. Ndumba oyo. Mobala ke mitation ke ko pesa nzoto ba lala yo. Panza makolo ana nanya kota ote. E bouele a Janine. Mwana mboa. Ma vie. Imboa. Janine. Na elio na note. Oh, c'est pas flash non parce que je suis un fan de l'osiko live. Nena ko détailler ba histoire qui ndumba na yo. Zobania, mazolo ba pe dans qui pont. Aha, pont. Soit disons sambelaka. Bololé. Boza non charge. Charge do kangama. Yo expliquer Bonaventure moi nana grâce. Kazaka mwana na ote ozone longi lokola ligogo do boye yo kokana babi ozo finga wana mama mabe kinde ko salisa bana ezapika pete kindoki nonde ozo kanga bana bazala bongo bana minene même problème Lionel abomi libala poani na mwasi na même problème Lionel ozo kota pe miniature même problème ba faiblesse kaka oyo pe bouele ya Elbe, Yaliani, qui zengue au coup de foulou, qui bololé, même chose. Même chose. Tout n'est beau la moine. On a vu ça qui déjà, et Simbate, n'a préféré na tira célibataire, qui n'a fan d'année lo kwa solo boenandaku. Mais à sali yango mabe, pour na solo la kanae, to salata boye, pour sunganga na bana. Osunganga na bana parce que aza marque déposé na nga na mona ki tina lisusu te parce que eloko ezate aza no la beba 2 ans et mawa Janine osali ba no mabe ndumba yo musano ezaka ko panzaka ka makolo balala kayo aramu Janine imboa tufi ma vie yo tuna ki te yo Janine e bo benga yo ish ou banda ko enregistrer batou yo monanga na ki lela bolingo pa no pona yae o vient na benga ki on te fu pona yusu maka mwana na yo ezo continuer mawa mama baby sa mwana na kindoki libérer Marlene non nda kwa solo nda kwa salte bo moi parce que fandaka bana ni yo na elio na note grâce Bonaventure bande kwa Bonaventure Janine abota mwana moko wana ezaka ya Bonaventure te Janine omi yebi yo faut comme TikTokers live koya no mona onde eume yango no saba video yo Janine zoba mo bwana alphabet mo boy tanga même pas ba no nyonso boti kende ko luka délivrance bana na yo bana nyonso kake boile ya elbeni na bimisa ki na passe bana nyonso ba malere Marlene o azana ndako no wana zana zo bimisa photo per Marlene akanga ndo ki aluka délivrance na ye bana nyonso bazongela ko ka wana mama ndo ki aliaka batu na butu yo to zando ki parce que moi na tam moko azo évoluer te bana nyonso ba ozonga kana ndako no ebela bana 13 obota nyonso na ndako na bimisa la moto yo Janine na sozo yo kanga ipoela Janine tala kizengi oyo ta mwana na yo motema mawe ya passe depuis na Tunisie na Congo tozaka bana mike depuis na Tunisie ba faiblesse na ye na kanga motema azana besoin bengisa momba na bina ko souffrir na ko tromper mwana oyo
parce que ngana ina bala une fois pour toutes comment a komi boye faut que niko salisa nanu mwana na yo mkongo kufa mwana beti kayo tengani nazaka CD ngani nazaki kayo na ye mais mkongo kufela mwana mukebongo na ndenge nini depuis Tunisie bien bien na fandeli on ante janine pour nos tension de yo liani le quoi yo au recadrer ba famille noté donc non kitoko mkongo kufa mais muta maona bi peut-être ba stress ya Tunisie moi c'est musika bana musika nakanga mutema kaka bokotuna zeme kota ndeni bino bokaka ba histoire te bongo zeme soki ko zeme te kota tala oyo yani yo tuna kite mwana ya obike ngande na linga isute na fandisaki mwana no na ebisaki ya mwana kuna kuma ko enregistrer pour la tindelo ba voice donc ko bandi ba voice tout le monde ba voice nyonso obi comment enregistrer ki mwana na yo pour comprendre que ba impuissance ya Tunisie tina Canada et continue comment on vivre en libala boy oui na sali perte na kwa simango menaza na kimia yona bande ko ibise ata toka bona na moi si moko tako supporter bon on a comme munene bobula ibo et on a bien malonga zati ba voice mon suezale le quoi vient au makinga bo sentir Janine t'as les boila oyo t'as les boila Janine kene ko bongisa mwana na yo parce que ata na poto moi basi yo to bolinga LB na ebi ko boya awa ya malongo ezate on eza vérité ya malongo ezate mais motema malamu nanga ndetindaki aya kaka awa yango boyo kana ba voice depuis Tunisie même chose mais nataleka moi mobali au 4 ans 5 ans de ba famille ba bobando le nanga lokwa ba cochon awa lokwa ba ngolo bo pousser nga bo assumer et ma bena ngo kutsanga na sala kana nda côté ma pena mo ya ngwana très loco mon les loco ouais ça vient mawangambo atuka yo le no ngasani lo no souffrir na bana lelo nzamba tika bana te nzamba tika bana ete na yeba ke o eza poto oye bato bazo ndio wana bana te yo zana bana bobi misa secret hein o wana pe asondola yo salenga na réseaux sociaux place o ngana chamisi ça